Esika Nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh. Pamba te, alleluya. Mitema ya bato, mitema ebiki te, alleluya. Azotuna yo moto okomboli câble na ngai eza wapi po na charge téléphone. Câble ezuluka ya courant. Na charge na câble ya courant, asala na cabine ya courant. Bon, câble ya courant basazaka. Basharge nango, tolala na cabine ya courant. Bon, so otisi basazaka na câble. Nge etali ngai te, nayebi koza mwasi ingénieur ya Inga. Boni boye ko nga nakoza mosa papa na mokolo wana. Nini yango boye ai? Comment fait-il bino bokoki kondima ezose yango na oloba? Comment fait-il bino bokotika nga nalala na papa wana, napesa na babizu na papa wana, nalambela? Mais non, mobali na yo. Mobali na nga na kote nini? Obotongo yo ayaka awa, biso tofingi ye, yo olobi ke te. Aida explique nga nzela seke ezalaki sous l'envoûtement na voie normale. Nakondima papa wana te. Omoni, à partir lelo libala na nga na ye eza te. Ezala na moi, ezala na butu, na kati yango, dans le sang de Jésus-Christ. Amen. Mpenza moni ozwi décision, bokende kaka loso. Koloba mingi te. Mimi. Mama, oza liboma na mutu na yo. Eza liboma. Liboma. Nati nazwa mbongo, nazwa biloko nyonso ya libala. Ozwa wapi? Ozwa wapi? Oboyango, ozwa wapi? Nayebisa bino mpo nazwi nango. Omoni bisika oyo okenda kozwa mbongo ya libala wana, zonga mpe pa mbongo ya libala wana, zongisa yango, mpo nga Mimi Kabongo nakoki jamais koza yango. Nalobi boye, ntango ayaka awa nde biso toswanisa ye, tofingaka ye, akendaka na ye. Ntongo yo odécider ke nga mpe so boboyi mobali oyo, nga na mobali wana ke na komikotisa wana ngai. Oui, mama alobi akozwa mbongo ta, boyaki mpenza nde ozwa mbongo ta, mbongo so ozwi yango. Nazwaka mbongo zaka. So ozwi mbongo wapi? Bena mutu buta mimi no bamoni ne panzo nga mutu abuta mimi. Nasi nazwa mbongo papa na nazwaka mbongo tia biso mbazo na libanda, apesa mbongo, apesa mbongo baloko batata mwasi ya mama leki, nazwa nyonso. Oyebisa biso te poani zwango, biso toyebi te, zongisa. Mbongo mimi azula nini? Makambo nyonso basi basalaka na eloko nazula bamosamba. Ngai nazonga kuna. Kasi mbai na yo nde moto. Mbai na yo natina bazwa mbongo ndamu na Tolia mbongo wana te, ya biloko ozonga te. Omoni mama, olobi ozwali mbongo te, ndambo otinda na mboka te. Tant que Aida lie mbongo te, Exaucé alie mbongo te, nga na libala na nazo yo nde moto okokende koremplacer na libala epa. Oza mpe moto ya génération moko. Mimi, ata Tokamwango, biso tokamwa, bobima ne déjà. Bakobima mbala moko, ozaka ndako. Bobima, bima na bino déjà. Ozozi mbai na yo, okei na yo, na place otulaka, okei na nga na timbo na Biso tofinga te, mama, koke susu te. Mondo obimi boye, bima mpenza, zonga. Na ndako, na ndako, bima na mami, bima. Ovanda wa. Bima, kende bima na yo. Eza lipango ya tata, eza lipango na yo, eza lipango na yo, ovanda wa. Yo mpenza, tala elongi nde ezalaka elongi na mokolo opesa baposi. Nalobi nga moto alobi mimi avanda. Akovanda wa, biso oza mbongo te na mwana nani na yo na mwana papa. Eka bapui oyo. Bapui na nini? Bapui na nini? Mama moko légère. Akokende ida, nga moto akuta yo mpe nazolukila moto okende osa nini? Okende aida, owumi nini? Ezaka okende. Na préféré boma nde ngai, boma ngai, ozonga tianga na cachot na yo na mwana nga te. Eza nini yango? Eza nini? Osacrifiaka nde Merveille na bokonzi na yo, yango okokaka makila na ye te, yango torturelaka nga mwana. Natuna yo ti. Soki yo angwalima, soki yo nani, eza nini? Na armée kuna ozokoka te, ande oya kotya bokonzi awa, oya kolakisa biso moto ya makolo. Ntango balobaki bato bake bitumba na este, obandaki kokosana ai nasali 4 jours ya mama moyen nakenda eza te. Mpo na nini? Mpo nalingi kokenda bitumba te. Mosala oyo preta serment yango wana kuna kendaka baguerre oyo ebundaka te, kuna okendaka te, oya kobundelaka nde awa. Balinga to bato baformation ya bachine, yo okendaka te, yo vandelinga nde awa. Awa nde ekoma armée na yo. Bimiselanga mwana na nga, sinon nakobuka porte wana, nabuka porte wana. Trop c'est trop, trop c'est trop. Balinga bakokende kobundaka bundaka parci par là, place bitumba nyonso ya mboka ezali. Tomona bagénéral ebele bazokendaka kobunda, bacolonel bazokitisa bapete na bango, baoke bitumba. Yo bitumba okendaka te, ovandela nde biso awa. Atobeti bajozo, oyokanga matoi nokufa te. Boniko bakumisaka yo, basanzolaka yo, eh. Kiboyi bosalasalalasalalasalasala kuna epa Mobutu, bosalasala kiboyi, torture nyonso oyo batorture oyo pa Mobutu nde obaki oyokitisa yango biso, oyokitisa yango biso. Tolembi yo, oyoki? Tobaye yo. So moi mwa te, bengana nga na nga na mwana nga, tokende tobima na ndako na yo, na place otyaa biso mal à l'aise. Mwana nga sacrifice na yo te, mwana nga sacrifice to te. Napesi oyo ya nzela ke bota bana no libanda ndenge olingi, banda kotorturaka, banda kotyaka bango mal à l'aise. Likambo nini na Merveille? So obimisi te na kobuka porte wana. Robert, Robert, mama. Wapi fongola prison ya bino? Wapi yango? Eza epa na yo. Pesanga fongola wana, pesanga fongola wana. Robert, nani? Pesanga fongola wana nani? No, pesanga fongola wana, pesanga fongola, pesanga fongola. Ozosaka na ngai ke fongola mwana na bino, ke kofongolelanga mwana nga. Yo tokangelaki ye, ke kofongolela ye, kende kofongola ye. Sanga mokonela. Kande na oloba na yo, soki ofongoli lelo bokoboma ndenga. Kande na ye biso lo boboma nga, obima te soki mwana nga abimi na kasho na bino te. Bongo tosali ndenge? Est-ce que yo ndenge oza bokokobala mimi, okokobala mimi? Toloba mpena pete na azi na yo, okokobala mimi? Naza ndenge nini? Te, kosimba te. Bozoswanela nini? Boyokanaki nini? Te, ata yo moko ozala na mpasi na ngai. Est ce que ye akobala mimi? Akobala mimi te. Eza likambo kaka ngai na kati ya bazosalaka nde basalaka bazie wana, bazosala bazie, ye akamati, akumisi yango likambo atoza tu mimi atie na ndako mwasi na ye. Eza likambo koyebisa mwana. Bana moto abisata azali awa. Eza makambo ngai nayo te mwana. Mwa fana explique. Ata napali mimi, eza nini? Naza mobaki yango ya ndenge nini? Oza mobango kobala mimi te. Yo soki okobala mwasi kolinga ba ngai. Nani? Ngai na tobala. Ngai mpe nalobi tobala ngai, nazopesa exemple. Eza normal papa akobala mimi te. Nabuyi yo, tika mimi. Nalobi eza makambo. Eza makambo eza mikolo. Etambala suka. Camarade nokuta azwi conscience, azoloba mpenza bien ke yo. Nazoki na image ya mama na yo. Ozomona moni eza monene, yango nazwaka ye. Na ndenge ya bokimia nyonso okobala mimi. Mabeni soki nasali makambo nyonso tu, soki nasali. Oyebi bapusa mimi to mokulu, mimi akobuma yo. Azoloba no makambo so yo ozomona ngo eza lokuta papa. Ata tuke baba yanga atina baaventure te. Omoni soki mwana wana, mwana wana mimi aza nona baénergie ebele, yo baénergie déjà ezokende, okoki mpe okufa na scène, okufi mpe na scène kaka. Ngai naza bokulu te, ngai naza. Okufa na scène, mwana azwi na gros. Koyaka na sili boye tina makele soki oya na pota loba na oyo aza mwana oyo. Eloko nazo badibele mwana. Charge wana te, il faut badozongisela yango sikoyo bandeko baza na poto. Ok, ngai na kosepela yango te. To ntango ozobenga, yo ozomona ko ozobenga, mais baretombe ezozonga epa na nga na mutu na nga que je n'ai pas si te donner une bonne éducation. C'est comme si bamama na papa bapesaka éducation te. Mais ya Dudu Ntiala l'a dit, l'a dit, ya Dudu Ntiala ntango azoloba, alobi mwana miss tufi te, azongisi parce que bazosepela na likambo ekomi te. Solo na ya Dudu, ngai se ya Dudu tsala nde tonasola boso oyebisi ya Serge epesa retour mabe obi na nga, yo oza leki nango, oza mwana biso na oloba te, malobi kaka ese eloko. Siko imagine toi une miss tusi ase mélanger na babétise. Tala, okende kuna Martini, okozwa. Ozonga kuna. Mais oui. Ah bon? Parce que nani fa bando ozwa charge ya Pierrot ya zemi? Ngai nakutana na mwasi na yo na poto, mais il faut voir Pierrot niveau ahumilie nga, niveau Pierrot abengani nga lokola mbwa. Kutu apréféré vanda ata na mbwa kenga nazonga lisu. Mwasi na yo na poto, nazonga lisu lelo mpo na ye oyebi susu amonaka neti naa na posa na ye. Papa, nabokola mwana nga nga. Bandela nde eloko ezopesanga kanda. Okuti ye na nani? Des fois ntango natala kuna, namonaka kitoko ya mama mpena. Mama pesa, mama mpena koyenda ozwa ne kitoko te, apesa ata nga mwana mobali te. Peut-être moi, je me vois pas beau. Peut-être toi, tu penses que ta beauté là ebongaki omikoma ntina niveau ya komisambwisa boye. Hein? Moi, c'est né à poto, alors toi, tu es qui chez Pierrot? Mais moi, je te disais, tala tala nani nazo respecter yo, hein? Lokuta, lokuta, lokuta. Nazolobela eloko makambo oyo mpo oyeba. Nazo là, tu veux faire quoi? Regarde la honte, regarde la honte ndenge esaka motu. Tu veux faire quoi? Pleurer? Pleurer quoi? Ça, c'est encourager les bêtises. Non, ça, c'est encourager les bêtises, Martini. Moi, je te disais, mon bal, il faut. Ah, tika ba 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 irono na papa mana kolela so ba papa mana. Moi, je te disais ça, non? Mon bal, il faut abala yo, à honorer yo. Tu allais avoir de la valeur. Là, tu n'as pas la valeur. Valeur, ça. Hein? Atiki osikola mokumba atundola yo. Nazasolaki no te mpo babalinga te, bwakanga kasi. Bamosusu oyo ozomona moto azovanda, donc nga bongo nakomi komimona lokola zoba, nakoma kokima na baréunion ya famille parce que sujet mosusu bakobrandir likolo te, sujet ya petite sœur. Soki balongwe na sujet ya petite sœur, siko babanda okota so na sujet ya zemi oyo tata auteur azali. Mais yo ozomitala eloko wana, bajeune fille bosalaka eza berere. Kota, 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 oyo opesa nkanda pamba. Kota, oyo opesa nkanda pamba. Omona teke ya babétise. Donc ekoma eloko moko oyo bino bajeune fille bokoma otuvango normal. Okepa mobali moko, bolingani, ozwi zemi, charge ezongi nango na famille, nakobokola bana na nganga moko. Mais non, le responsable est là, il doit assumer, il doit assumer. Yango omoni, nalingi napesa yo vraiment merci. Nzambe no atikali kokosa te. J'ai vite compris, même Nzambe no à distance asali. Eza nango na basali na Nzambe ebele, ndeti papa moko azala na Afrique du Sud, ye mpe aza mosali na Nzambe, papa Josaphat Bukasa Mukuna, mon père spirituel. Naboya papa kaka boye, ondire sous l'envoûtement. Papa Josaphat Bukasa Mukuna ayebisi nga, abi na nga cheri, ayebisi nga ya mimi, Nzambe alingi yo mingi. Nga kaka koboya koyoka, ainsi dit l'Éternel. Même na yo na nzela, tala ndenge ezalaki, mais te, Nzambe asalaka distance. Gloire à Dieu, ma sœur Mimi, oti opesa témoignage ya papa Lukusa Josaphat. Hein? Bukasa Mukuna. Voilà, Bukasa Mukuna Josaphat. Eza koloba ke basali ya Nzambe, lorsque babengaka bino boya epa Nzambe, parce que bamonaka makambo mosusu oyo des fois bino boignoraka. Preuve ane, nabandaki kobondela bandaki, yo ondima ye nga te. Lokola Nzambe aporte nga na motema na nga nabondela mpo na yo, yo nde okotémoigne bolamu ya Nzambe. Toza basala ya Nzambe, tomona mpasi. Des fois olali pongi, motu moko azobondela, parce que Nzambe apesaki nga message ya sœur Mimi, esengeli nabondela afin que message oyo nazwi ekokisama. So ezalaki ya malamu, so eza ya mabe, Nzambe asala nini? Mais koloba ke problème esili te. So lelo na se déplace koya na kati ya lopango na bino parce que Nzambe apesi nga bamessage na famille, na ndako eza na makambo esalemaka. Ndeki no mwasi wana nani? Aida. Aida. Akepa tata mwasi, tata mwasi abengi ye, nayebi mpe te problème nini. Abengi ka na telefone, nauti Aida akende kuna, nde akepa tata mwasi. Sikoyo sœur Mimi, na ye natuna ndenge bozalaka na ndeko na bino mwasi Aida, na eta azalaka nango, aza mpe jeune fille, akoki mpe kozwa ta mosusu fiancé na ye. Abali lobi ake na ndako na ye to papa oza na activité moko azosala bozobénéficie nango sikoyo na etat oyo azala nango mama na bino alobaka nini? Bon, mama alobaka ne vraiment eloo te mama s'associa te même leki na biso exaucé aida ndenge aza naza na impolitesse papa. Toutaki kozwa baproblème moko awa soki kaka babonne foi te mais mso aida aza ya makala. Aida asala 4 jours na cachot kaka mama kana eta na ye wana afingaka papa moko ya colonel. Papa ngani soki aleki aida kofinga, papa ngani soki aleki aida kofinga, papa ngani soki aleki ka aida kofinga, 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 kofinga. Nde yango omoni bakangisaka ye nde tokenda tobondela tofuta mwa mbongo mwa mike bamanda aida bima. Exaucé baza te, mama baza te. Baexaucé babima ye na mama baoya na bango ti otelema awa omona mpe baokota. Gloire à Dieu. Problème eza na kati ya famille. Nalingi bazala bango nyonso. Soki ata Aïda ozala te, ye peut-être akoki kocomprendre te dans un premier temps, mais bango exaucé mama bazala tome kosolola. Toza moto ozala boye te. À cause ya baréalité ya famille nde esaliki okoma leta. Famille Nazotuna yo moto olobi ke kala te bazoya. Mais maman, yo ozalaki awa te, hein, frère? Ngai exaucé frère te, apesi yo notice ya famille bien te. Aza mosali na Nzambe. Aza na besoin tosolola entre nous na famille, bovanda boyoka ye. Po boye tosani tobeta bali. Sanga tosolola ninga na yo pangani na tosolola te kaka mbala moko bopoa tuso. Vraiment. Ezala bongo. Opusa mibali ngo etambuso boye nini yango ya mimi? Okapusa nzutu na moto ememisaka na batata na Nzambe osi bango oya na bango na bavutuna. Donc okomi lokola vie claire. Okanga makolo no na tima tokanga makolo no pene vanti makolo na. Exaucé toyebi makambo wana. Toyebi na banani mpo oyo oyo pesanga temps na expliquer bino raison wana eza. Raison ezali. Papa nayoki na nga nyonso tolobi kotika libota oyo tosambela mpo na ngo soki mabe ezali papa nga na se retrouver na libala nga azalai nango te. Papa Mandosi aza même âge avec mon père. Mais na se retrouva na mbetu na ye nalambelaka ye nasala ye nyonso tu mama aloba na monoko ne nini ke alia deja mbongo ya libala mais mama ka awa aboyaki mbongo ya libala yango na comprena te alia mbongo ya libala yango ndeni papa kotika toza mosali na Nzambe délivrance oyo nga nazwaki à distance je suis sûr avec ton Dieu so okoti likambo ya libota oyo libota oyo ekangolama. Même frère oza na nsima na nga aleka na délivrance. Naleka na délivrance, délivrance nzela. Hein? Yo bona atinaka yo pambali wana napesi yo ye awa na miso ya baninga ya bikokende te otiki okotaka yo moko yo moto mama bongisa no kitambala yango etie boye ayi yanga mona ja na bo na position na sepelana. Mama, message na ngai eza boye nakei sœur Mimi Nzambe apambolo. Amen. Na miso ya exaucé, na miso ya sœur Mimi, mama message yango na ye. Nzambe atindi ngai na yebisa yo. Esengeli na yo otubela. O se repentir. Yo kumisa yango. Se repentir na nini yango? Na repentir na nini? Na repentir na nini? Biso fina biso moto eza clair, bon se repentir kwa nini? Nasala nini na vie opesa bato misala? Oyebi emimi wa caractère mabe ozoteka famille likola baposa na yo mpenza. Esepelisi yo mama, se repentir. Il y a un temps pour tout. Eza na moment Nzambe afrappaka. Avant Nzambe afrappe, oyo oyebi, oyo eza na kati na yo. Bimisa. Nzambe abeta Nzambe abeta mutu te. Yo moto ya Nzambe, yo mona mpe otamboli makolo. Tade pantalon na se. Na ba mimi mimi akoma kaka yebi te soki apusa nzutu po azalaka fille ya o fille ouf na soif na pusa nzutu. Na mutu azobuma mimi. Esali nini? Aza eloko te. Amai, namoni ata boye, namoni ata boye kuna. Ah, ah, Nzambe. Ah, Nzambe. Ai. Nini yango boyami boya kosa mama, mama, eh. Mama. Mimi yaka mani. Mama, oni. Ezalaki yango na mama. Kakala. Yana mama bino. Sana amona te profite omona. Eh, nyonso ndoki nyonso ndoki azondoka kuna moise nyonso azondoka kuna aza mpe mwindu awa oza mpe mwindukuta fenêtre kuna ndoki ndoki yata na nsima ngo kasi mondesa ndoki kasima tata nsima nsima kuna ndoki ya papa ntango nsima ngo nde esala ndoki opesi opesi ndikila boye mama ndikila esala ngo kaka boye mama bino pardon. Eh, ndoki eta taibum taibum kodo. Yo zela nazosambiso nazosambiso na aveni bakoloka bato na ntango mama mosali na Nzambe avandaki ayebiso abi mama confesse. Eh. Mama oboyi koconfesse, tozalaka nga na yo na exaucé. Oboya koconfesse, obeta gazo na mosali na Nzambe. Donc omipesa mpe pasi oloka libanda mozali. Baba masasi oza na nsima mokongo bamasasi ya butu. Oyebi yo pasteur aza na raison. Nazalaki te ta pasteur. Biso kobeti gaza, Nzambe akosambwisa ata place osuki. Nzambe basasi aza bashe. Okokelatela mpe na Nzambe akopa toza ba innocent. Esengo mama. Nzambe akopa toza ba innocent. Yo oyebi Nzambe, yo oyebi Nzambe place avanda, avanda na lolo. Omisipe elongi kwani ntango ozalaki koloba kuna ozalaki nini? Ozalaki yo na yo omisipe elongi kwani. Abebiseli na masuba yanga mpoya kosuba eza te. Nzoto esi epubuki yo mozaka ndoko, ozoloka mpe mutaxi, oleka mpe mutaxi. Nzoto yango mpe ekufi nango. Yo kutu omoni te lembo lembo mazoloka mpe kuna aosala mpe otakoningisa lolo keto pa pamba. Robert, okone makambo oyo ekomi na auditorat ndenge nini? Makambo oyo nyonso elekaka na aveni oyo, yo moto oyebi na Maisha na Merveille, bino misato ekomi na auditorat boni? Okone ngai mikolo nyonso nazongi ndako te, naza na mpe natambolaka na yo moko bandeko, ozokamwisa ngai mpe makasi. Soki ozalaki nde tosalaka préméditation wana, ntango mosusu tokoyeba te nani. Kolo mpe osali déplacement te, ngai na yo kaka toza esika moko moko nde nalalaka awa mpe nalamukaka na yo, ozokamwisa nga kaka nde ya mwana moko na nayebi te. Moko colonel sololi na mama bien te, nakoki kosala mwa bajet d'attrape tosalaka wana kaka boyeba soki gauche droite. Benga ye. Mama Ange, Mama Ange, Mama Ange, okona na kosana. Problème. Natuni, oyebi malamu ke na mobali na yo. Problème. Eza question. Soki lelo nga natie ndolo, ekosala yo nini? Oke ndolo. So bakangi yo. Olobi yango. Esanga mpasi. Esanga mpasi. Yango osali complot, ofundi ngai. Ofundi yo. Oza kowanga nango. Mikanda ezolakisa na plainte, yo moto ofundi. Nga nafundi yo. Yo olinga otyanga wapi? Natuni yo. Olinga otyanga wapi? Naza kotya yo esika moko te. Motema oyo ozala na yo yango nga nazala na. Nazotuna yo. Nazala motema mabe te. Mpasi na oyo ekoza esengo na nga te. Mpo mpasi na oyo ezongela nga. Osololaki na mwana yo? Mwana yo moto afundi nga? Nasoli mpe na Merveille te, nandimi mpe te Merveille. Mwana oyo moto afundi nga na auditoire. Merveille akokosala yango te, Merveille akosala yango te. Liboso ngai akóma liboso ya bakonzi, nakoboma ndako mobimba mpe nga moko na mibomi, nayebisi yo. Tuna mwana yo malamu. Oli mama Ange, soki mwa problème ase retrouve na ndolo ngai mpe awa. Yo ata makambo nyonso ya famille yo okotaka kaka. Mpo na kozala su pembeni na mo Cornel te. Ozongela mosala na oyo oyelaka te. Nga na mesene na mo Cornel ti abimaka wana boloko. Esali na conseil na malamu oyo opesaka ye. Soki okomi ti na niveau ba convocation boye eza yo ti. Ngai te mama, nayebi biloko te. Nga na mo Cornel tozo. Merveille! Merveille! Maman. Merveille. Merveille. Okoyebisa nga convocation wana eza pembeni na papa. Yo fundi papa? Wapi? Ntango nde elongi ekomaka ya okanga. So biloko esalamaka nde na libanda ya mboka bapoto wana mwana kofunda papa na ye me na Kinshasa awa hapana. Biloko wana esalamaka te, likambo ya libota kaka bakorange kaka bango moko na familia. Me okoma o nani ba convocation na audio te eh, na Kinshasa hapana. Kambo te. Boye moko. Bana bana na yo moko oluki okomisa bango na eta oyo mpo ozwa nini? Ndeti nga mpenza emona pene nga za mwasi mwasi kitoko mwasi kitoko oleki mpenza mibali batelemi mpe babi mpo yo neti yo na age notile oyo na kamoko oyoka ata posa mwasi na esau obonga posa mibali emataka nga wapi bango nzoka ndoki yo na ndo soji mosusu na bino naomona elongi no ndeti nazalaka oui oza mwana nzoko oza yango mpe naboyaka kosisa nzo na kede équation yango wana ozalaka chaque jour na bilamba noir bitambala noir nzoka nde monde de ténèbre siko mama dans tout ça olingi oyebisa ozwi nini na tout ça mwana mwasi mabala ezokufa nzoka yo nga obotanga boye oyebaki naza fille étoile alo obotingaki dengele kizengi aboya classe oh, na biso monoko kaka boye Eh, naza na ntina te na société ngai joseph naza na ntina eh, te bato baokalfia biso papa sikoyo loba loba deja oza ndoki loba nokaka mama eloko nazoloba nazoloba ne eh. ye kotalaka te zobi oza no na ashimi oza na ashimi Bana bana buta mimi. Eh! Papa bata mimi. Yo penza to eh eh eh, eh oza epoka lumumba to Zaire oza. Donc oza na Zaire eh. Donc ti Fatshi aye penza oza no ndoki. Ezalaka seli ya Zaire nazwaka yango avant ya buta mimi. Nde eh, eh, eh. Donc na Mobutu ayebi kozala ndoki eh. Donc tokutana na ye. Na epoque na ye. Mama boko ngobo masili. Eh mama. Sikoyo ye bapesi nga babi na nga bapesi nga condition balobi mwana na liboso akobala te ata azwi mobali akozunga nde babebisa ye elongi na ye ata te ati crayon amona mobali alinga mobali omona etina te nde sikoyo ndeti wana na bango nalobi te na place ke abala te na suka na yango fe du compte azwa mobali moko mpe ya ndoki nde omoni tuikanaki na monde tenebi ali nani abala enani papa mandosi eh, wana ezaki likopa na biso ya butu nde nde babalani boye biso tonana kuna ya monde ya tenebi tosala fete ya libala ya memi toselebre yango banda oboya awa eh, tata nazobuya eza sambame na moi tozalaki na biso na ye mandosi na butu bozali na bino eh, opesaki ya mboka libala kuna eh? Ah, biso awa toliaki te bino kuna boliakitoliaka na banoko bali na mboka mpe baliaki na ndenge ya butu ah. eh, sikoyo ye nakomisa ye mayele sila bosiko kolobaloba onga naza na kasi bilobaloba wana na ndenge botumula bato provocation na bango moto babatiaka bino motema tumula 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 bafulaka mopepe nde balobaki tufulaka mopepe bongo bakutana na moto ya makasi atubula bango makofi aboma bango bakufa mbala moko eh. ndenge nalobaki te boboma bango te botika bango kaka na trouble wana batubula tubula bato neti aida bona dungula ye sentiment ya mwasi natukaki kaka na pembe mibali mpe bamona ye te ye mpe akanisaka vide ya mibali te atikali kaka normal bongo nabulaka baboma biso nasalaki kutu bien na bibubuma bango te mais butiaka vi na bango osalaki bien ko osalaki bien makasi nalobaki soki nasalaki mabe po motu akobala to nini naza kaka mama hmm. Nakosala erreur mais na comprendre que nasali mabe na repentir. To comprendre te molimo Nzambe nde moto ayo délivrer biso na makambo oyo. Oso namonaki yo kuna te. Voilà. Nga namonaki yo te. C'est ça. Namoni yo mpenza kuna na nsima ntango Aida amonaka yo te. Nga toyeba te. Ovandaka boye. Ntango Sikoyo mama babengaka nde yo na moko na yo moko tiki to eza kaka ndenge osantiki Na yo moko boye. Eza kaka toti mpo maboko ozolingalingaka po ozolingalinga ngo toyebi te soni toaka bana na wa toza ndoki oza mama ya biso Te maboko ezaka otiki mouvement ya otiki to otiki Otiki te to otiki Na te. repentir ti nalobi. Otiki to otiki te. Olobi vérité mais otiki to otiki te. ese ondima ya ida omono na nsima Eh. Ah. omoni ya Kasi tour na- oyo nalobi na- nalobi na repentir natiki naloka. Eh, comme orepentir otiki Tika na tika ndenge ya yango ya solo. solo soki otiki ya lokuta aida moto akangaki yo tour oyo bato ya balabala Okanga yo. Nde tokobeto na biso Babeto bana. bato pilipili. eloko nga akamwa ndoki ala zoba ya. Soki aza so lelo zoba. nga na abi aida abie ye aza bien mais bien na Oh, yo Na ngai ya mimi. Eloko suka na sala ya bino yango na nabuya baboma bino na biba te. Eza Eza te te biso obomi biso deja Yaka sika bomesani osisaka kotima mayele na age na mwa mbala ebili te ya mimi nayoka mposa mwasi naza mwa mbala Nga posi episo naza na yo kokanga wa. vraiment Ngai tala. Yo mona muke tala. moto abandeki kokola soki ndenge wana abeta biso Bashe nango so na vandi olpa muke. kita yaya kita Nalobi esi- Nasaka Esili kasi. na. Naka ataki mokolo mobali nyonso namona na nzela nabima na ye. Nalobi natiki. Mobali nyonso namona nzela okende apela to otika o nde naza pe. Finanga eleki kaka boye na persiri. moti à l'âge encore Place nini? age. oza na mwa- Nzoto mike bokono te mimi, nzoto mike nazopete. Eza nini eh? Eza nini yango papa na ngai? Oza na mposa okufa natikala siko nga moko lokwa mama deja kenda eh? So likambo yango loba ezali papa, loba s'il te plaît, naza kaka mwana na yo moko, loba eh? Papa nayelokisi nayelokisi omela Nzambe na ngai, Seigneur Dieu. Papa, s'il y a un problème, loba na ngai mwana na yo. Motema makasi yango ti wapi? Eh? Papa, la Bible nous dit, hein, moto nyonso to areconnaîtraka mabe na ye e avouaka yango, Nzambe aza wana po alimbisa ye. Eh? S'il y a un problème, dis-moi, je suis ton seul fils. Okoki kozolenga, namemi yo na hôpital, maladi eza te. Yo yeyo tozongi awa, kisi olingi komela te. Papa, eza nini yango? Ozonyokola ngai, naomona pasi. Eh? Papa, papa, eh? Est-ce que okoyebisa ngai oyo motema nde ezobomba, s'il te plaît? Ah, Nzambe yoka mawa, yoka mawa. C'est bon, c'est bon, kasi, c'est bon, c'est bon. D'accord, calme-toi, kasi, calme kasi te, papa, nde Nzambe na ngai. Oza problème na motu? Oza problème na motu? Te natuni eza nini na yo? Oboni boye ko? Ozwi no mpo audace ya kozwa mai ya malili obwakela nga na mbeto mpo nikaka tozokola moto obongisa ndako wana bona motu yo kolamusa nga na mai ta maison na contribua tianga 5000 dollars. Pierrot, kokende te so navandi na ndako nakanga mino na krake oza Greg David oa Sean Michael, je sais pas moi soki Triple H non. Okaka Triple H? Oui, ata poto 4 saisons. Comme tu as 2 saisons. Biso tala bedingo. Nini? Tala bedingo. Iya foka cha du monde. Yeba Selemani. Foka cha du monde. Kene matete. Yebela foka cha. Foka foka cha matete. Sia. Bango tout faux. Yo. Nyama mutu asala kaka moko. Nini asani? Yo, edi wana na poto. Asani. Kokota mo makacha te. Loba asani. Asani. Ba comparaison. Yo comparaison edingo na Sean Michael. Ba comparaison sala. O comparaison edingo na Sean Michael. Ya complexe de sala yo mutu poto. Complexe na basuka. Mbala liboso basuka olamusa nga na. Mbala na mbeto. Mbala liboso basuka. Beta wa ngani ngana. Simama. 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 Simbanga na nzoto. Soki mobali oyo akata onge na Soki nayebaka. Soki nayebaka. Nga mpe soki nayebaka bonjour. Soki nayebaka na nga nalinga yo te. Toko mobali impuissant. Zoba mobali. Mobali oboma na chambre aboma mwinda. Okata soki oboma linduta. Oboma nduta. Yebisa soki oboma nduta. Sale garçon. Alamba te. Asala eloko te. Toki na sœur na bomba eloko te. Mobali basalaka deux jours abrosaka te. Oyo mobali. Olamba eloko Très propre. Très propre. Osala na boxe. Je suis très propre. Moi, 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 monsieur, azaka ndoki. Azaka basili bapembe. Azobebisa valeur ya basi ya poto. Moto soki ozali basi ya poto bazalaka bongo. J'aime la couleur noire, j'aime la couleur noire. Non, c'est faux, tu es sale. Tu es sale. Très bien. Oza mwasi ya poto ya liboso nayebi ye oyo ayebi mosala te. Oza mobali ya liboso onayebi na Afrique aza trop sale. Allez, vas-y, vas-y. Soka mobali yebisa ngai badebunga na ye awa oke osefa kofa nasomela obibi kijete orase rase okata zamba okataka zamba te basomela okoma moyen te basomela machete moyen ayeba kela na saka trop sale nani yango mosantu yango mobali azobisa sola aza na mauvaise haleine. Tu te trompes. Tu te trompes, tu dis. Tu m'embrasses à tout moment. Tapoti. Mokolo komeka kolamusa nga na mbeto na mai nayebi so mokolo yango ekotika na monoko na nga nake nango kuna na kifi wa na chasse mai kiu na dale imbécile. J'ai entendu. Soki osilisi cuisine lamba. J'ai entendu. C'est ce que tu voulais là. Je voulais quoi? C'est ce que tu voulais. Non, pas pareil. Tu étais heureux dans ton couple, tu as tout fait pour tout gâter. Maintenant, tu es fier de toi? Non, tu dois être fier de toi. Regarde-moi cette femme. Regarde ce que tu as épousé, regarde ce que tu as ramené chez toi plutôt. Regarde. Yo, frère Martinique, mais tu l'as chassé d'ici. Tu l'as oublié. Martine nakangeli ye. Mais naye nakuti biloko à manger. Martine nabete mosapi nanga etengami boye likolo ya ye nabeta ye. Mais nazongi na pokwa. Elle est toujours soumise et puis aza toujours prête. Regarde-moi. Mais c'est ce que tu voulais. Luna, tout monsieur. Nalingi na Facebook, na Facebook azaki ami en commun avec mon ami Yves Beauté d'argent na mon ami. Ah, natali na photo na bi ah, na ba prix biloko wana tuna bi ah, c'est une bonne femme hein. Na ba vidéo nyonso ndo tinda osala mozo osala na cuisine, nzo anda kolamba te sano kata ba concombre kaka na cuisine nayebi te. Mais natali vraiment mwasi na bi wow, on se trouve ensemble. Ça sera parce que moni Martini ani kitoko mais. Donc tu fous dehors la femme que tu connais, la femme qui porte ton enfant, pour une fille que tu as rencontrée sur les réseaux sociaux. Non, mais c'est ce que tu voulais. Toi, tu étais ici, tu étais comme un roi, bazo lambe, bazo sokolo ma. Yo, okolamba. Soko soko okolamba. Intimidation. 5000 dollars ozongisela ngo kende kozwa flat na bana so na inter ovana. Moi ozosala na te. Ya bureau, elle était là, tu avais parlé. Non. Elle était là, tu parlais. Je parle de toi. Au moins, personne ne dit sors là d'ici, bimi ça. Bima, akita akolamba, cuisine nga na kota te. Nalambi combien de fois? Une semaine. Fumbwa, nga nalambaki. Nalambi chiki madesu kitoko na limite nga nalambaki yango. Donc Nicole. Nani? Nani alamba? Hein? Kota. Si je veux entrer là-bas, c'est pour parler avec toi. Tu dois comprendre une chose. Cuisine. Nana cuisine c'est. Oyende ko la. Nana ici. Ozola. Leki na Motema ya moto sinde esika nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh, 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 oh. Pamba te. Alléluia. Mitema ya bato, mitema ebiki te. Alléluia. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato, oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato, pamba te mitema ebiki. Bikisa nanu mitema ya bakristo, bikisa mitema bayengebene, bikisa nanu mitema ya babato na yo, pamba te mitema ebiki te. Aleluya. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema. Batela motema na yo esale makambo ya Yesu.